Nabanda na bino botelema weteto belela komona Yesu Masia tikete kimia ya kolone bisu Yesu Masia bolinga nzambe tata pelisonga mulimo musantu ezala na biso na poko ya lelo tosambeli nzambe tozongi matonde mingi na mboka na yo wete otalisi biso bolingo na yo potosangana na poko ya lelo pona kukumisa komona yo kunetra monene na yo toye pa na yo pa na moto na mokilite na poto ye pa na yo poto yebete yo otina biso Yesu Masia oya sopa ke makila na ye alobaki ete biso tozali lisusu baumute tozali bandeko na ye po ete ye ayebisaki biso nyonso oyo yebisaki ye ete yo bana osamo na biso boko na biso posukisa na biso usengi boye na komo kitora Yesu Masia oyo azali kolo kompix na biso amen. Tuzi banzembo na biso tuzali koyemba nzembo Lingala 222. En Roi chapitre 17 verset 20. En Roi chapitre 17 verset 20. Puis il invoqua l'Éternel et dit: Éternel mon Dieu, est-ce que tu affligerais au point de faire mourir son fils, même cette veuve chez qui j'ai été reçu comme un hôte? Bongo Elia alors abeleli Nzambe pe alobi Nzambe mokonzi yango okotika mwasi oyo amiokwama ti mwana na ye akufa ata ye oyo ayambaki biso lokola mokonzi. Amen. Nzambe tutikita mola maboko na yo liloba oyo ezosika na mitema na biso pambola biso tika ete biso toyebi koloba te toyebi koteya te yo loba toteya molimo na yo mosantu asali na biso
asosolisa biso nini olingi koloba na biso asala ete maloba oyo ezwa esika na mitema na biso mpe maloba oyo ebotamboma mpe ememela biso bolamu na kombo na Yesu amen. Maloba oyo totangi eza na moma oyo Eli oyo aza prophète ya Nzambe. Eli wana abandaki kovanda kebe kovanda epai ya mwasi oyo aza veuve tangaki kovanda epai na ye akutalaki na basituation oyo ezalaki ya komplike ete mwasi wana abandaki kozela balia mwa lipa mwa gato balia na mwana na ye bakufa ete bakufa mpe mpo nzala ekotaki na mboka nzala ezalaki kotungisa nzala ezalaki koderange. Alors mwasi oyo ayambaki Eli na moment wana difficile mpe mwasi wana azalaki veuve s'il vous plaît veuve liboloba ete mobola oyo aza na eloko te mpe azalaki na mwana moko ya kobokola ezingela bokola mwana na ye. Donc Nzambe atindaki nde Eli kuna mpe ntango Eli azovanda kuna na periode ya nzala Nzambe abai kopourvoir ndenge bayambaki Eli kuna Nzambe asalaki ete mafuta ezanga te mpe farine ezanga te pendant periode nyonso oyo ezalaki ya nzala pendant periode oyo nyonso ezalaki ya bokauki wana Nzambe apermetaki ete comme mosali naza kuna nzala wana moyen kote eza te wana eza dimension ya liboso ya mibale ete ntango tokomi na passage oyo na ndako wana mwana avandaki malamu aye kozwa malade mwana aye kotombe malade ntango mwana tombe malade mwana wana aye kokufa mpe mwasi ayaki kolela epai ya Eliya mpe Eliya abandaki kosambela yango wana nde epai verset na biso 20 epai mama likambo na biso ezali Eli atombolaki mongongo epai na Nzambe abelelaki Nzambe na ye Nzambe ya bomoi alobi ete mpona nini Nzambe okoniokola mwasi oyo ti akufela susu na mwana na ye oyo azali déjà veuve aza déjà malheureuse olingo rendre susu plus malheureuse abondelaki epai na Nzambe mpe na kobondela na ye ezala makambo mibale ezalaki na kati kuna na kobondela na ye azotémoigne bolamu ya mwasi oyo na kobondela na ye azoko-intercede azwi moyen ya intercession mpona mwasi oyo tala yango na mama likambo na biso tozoloba j'ai été reçu comme un hôte alléluia nayambamaki lokola mokonzi lokola moto ya motuya wana ezalaki ingrédient to élément oyo Eliya aposaki libondeli na ye po ete mwana oyo akufaki ayeba lisusu kozwa bomoi wana ezalaki maloba wana biso mpe lelo ntango tozosimba nano maloba oyo ke j'ai été reçu comme un hôte maloba oyo lelo eza lisusu Eli te moto azoloba yango me toza siko awa na oyo auta na likolo ya kitaka kobikisa biso oyo ayeki kosomba biso lelo Eli na biso eza Yesu Masiya oyo lelo azo intercéder à la droite du Père mpona biso awa Eli abandaki kointercéder en tant que prophète mais siko towana oyo aleki baprophète kombo na ye Yesu Masiya ya mwana na ndako okobetela ye deja maboko betela ye maboko mpo abongi na lokumu oyo nyonso baza na pema babetelaka ye maboko po balakisa ete baza na bomoi. Alléluia. Vous savez, madame, vous mettez les maboko. Alors, awa, j'ai été reçu comme un hôte. Na yamba maki lokola mokonzi. Na yamba maki malam. Et on est allé maloba ya Eli na intercession ya Eli epai na Nzambe. Et Nzambe tala mwana mwasi oyo. Tala libota oyo. Tala ndako oyo. Kota na ndako oyo. Na moma oyo ya difficile. Na moma oyo ya nzala. Na moma oyo mwana na ya kufi. Nzambe yoka mawa parce que awa bayambaki nga lokola mokonzi yaya lelo tona solo ba ya Eliya totsa Yesu est-ce que yo na ndako na yo ndako wana lelo o Yesu avanda keza ndako batongi na bablike te meza ndako o yeko kwa sala o ezali yo na nga tozali tempelo ya molimo musanto tempelo ya Nzambe sekele avanda na mitema na biso. Est-ce que yo yambaye? Est-ce que yo yambaye? Pe ya mibale est-ce que yambaye lokola mokonzi? Alléluia. Parce que ah balobi ete ayambaki nga lokola mokonzi. Est-ce que yo yambaye solo lokola mokonzi? To yambaki lokola moto moko simple. Oyambaki na mutema na yo lokola sheri na yo moko kotsena mutema kombo na ye longwaka te tango nyonso lokola makamu na yo moko quelque part lokola soki ba idole na yo moko kotsena
motema ndengwanate awa tosolo ba été ayambaki j'ai été reçu comme un hôte yona isa Eli ni azo témoigner yango est-ce que lelo Eli na biso o eza Yesu Masia akoko témoigner que yo oyambai lokola mokonzi alléluia est-ce que vous témoignez que yo yambai lokola mokonzi parce que dans le moment où tu as traversé c'est un moment difficile et c'est un moment banzala tu so mona yango e ba misale ezate mbongo ezate provision ezate makoki ezate lokola pe mwasi wana eloko ezalaki te bande ko zela kufa misuba zo bilobela déjà kufa ezo profiler na horizon ezo poussa na liboso na biso et nous ne savons plus na lolenge ni esengeli na biso tobika kobika mwasi oyo ezalaki présence ya Eli yo pe kobika no ezali ete po Yesu azali kombola je suis azali pe aza na bomoi betela ye maboko po aza po na yo aza po yo kufate alléluia mais seulement nalingi ete na poko alelo yo pe Yesu a témoigné pour na yo que j'ai été reçu comme un hôte na yambama qui est pas ya maman na yambama qui est pas ya papa na yambama qui est pas elenge lokola mokonzi asembi tu yamba isokola camarade na biso wana c'est grave c'est dangereux wana no makambo to loba ayo kotala yote alors tango Eli azoloba makambo il rendait déjà témoignage pour na mwasi oyo ba nzambe est-ce que yo Yesu ori ko rendre témoignage ya malamu pa na yo ba tata parce que ayebi yo malamu ayebi position tsaka ye ayebi sikani tsaka ye ya na boyebisa yo na masolo oyo moninga moko azobisa kabi pasteur na kutana na événement moko ya grave était maman moko mona na ye azui na université asilisi classe bazo fêter pour na kosilisa classe na ye na collation alors baye na bazongi na mutuka na ndako mwana wana linga ile kutambula na ba amina ye mama ba utai kosala ba sha mais siko mwana linga ile tambula mutuka na ba amina ye na coffre maki ezalaki kuna mais mwana lobi botika ngo to kumena tsote toso ya mama lobi to vanda awa to kumisana nzambe kotambula te mwana lobi tala ngala Yesu na una problème na yete soke odikike Yesu atambula na biso Yesu wana zala na coffre ya mutuka alléluia alobi Yesu oyo le bien tambula na biso wana posa na été awa place ezate ndenge to vandi awa déjà toza lelo bazolo ba to vanda 2 mais na époque ezalaki baki 3 na sima mi bare na liboso alobi d'ailleurs pa ya Yesu a place yete azala na coffre et pas imaki ezali alléluia pe abimaki batambola mutuka bakene basalaki accident bango mi tano baki na mutuka misato na sima mi bare na liboso bakufaki mais Maki ozalaki na sima donc bafukolaki coffre à la grande surprise atali ki moko te pasukaki c'est-à-dire pas Yesu aza et pas Yesu aza mokonzi et pas Yesu akoti makambo ezalaka ndenge mosusu betela ye maboko na ndako po Yesu aza na yo na ndako wana oh tango Yesu aza kobanga na yo te kobanga te oh mais Yesu wana tango aza mais azala pe ndenge wana te azala lokola mokonzi alléluia parce que awa balobi ba Eli ba vandisaki na chambre haute na kati ya ndako wana en tant que hôte mais aussi dans la chambre haute alléluia ba vandisi wana esika ya motuya nalingi ke yo pe lelo Yesu en tant que mokonzi o vandisa ye esika ya motuya na motema na yo na esika ya malonga na ndako na yo Yesu azala na esika ya malonga na libala na yo Yesu azala na esika ya malonga na musala na yo Yesu avanda azo esika ya malonga na famille na yo bolongola makambo ya bakisi ya mikeko mais bovandisa Yesu azala mokonzi alors Yesu se manifeste ki lokola mokonzi et pas mokonzi Elia plutôt ayamba ki lokola mokonzi mwana ya kolia ezangaki te et pas mokonzi azali makufa nzala te ya wana farine ezalaki mafuta ezalaki nazoyebisa yo soki Yesu aza mokonzi makambo bazoba ya confinement makambo bazoba ya basalaire makambo bazoba ya bambongo yo kokonaître crise te na ndako na yo parce que nzambe aza na nyonso ndenge farine ezangaki te ndenge mafuta ezangaki te il n'a pas changé pe akochanger lelo te mpo na yo te situation te mute kochanger parce que mutu achangeaka nzambe aza te nzambe akochanger te mpo akoma mutu nzambe akochanger te mpo akoma ndoki akochanger te mpo akoma fantôme me atikalaka nzambe atikali nzambe azala mokonzi wana nde eza malamu mpo na yo
eza malamu mpona nga yango wana azoloba na yo lelo osimba maloba oyo malamu. J'ai été reçu comme un hôte. Deuxième dimension, en tant que Mukonzi. Mais la première dimension, a témoigné qui n'est de moi sur un autre traité. Il y a un témoignage et où t'es pas abattu, mais où t'es pas na Yesu Masia a témoigné que j'ai été reçu comme un hôte. Na yambama qui le colle à Mukonzi. Alléluia. Mais la dimension que j'ai été reçu comme un autre, et ça, moyen, module, possibilité, oyo, Eli, alingai ko simba motema na nzambe. Asimba ki motema na nzambe, na élément oyo, moi si ko ya salaki. A rappeler qu'on me paye na Yesu, le moyen, il y a intercession pour faire parvenir prière et paye na Yesu, il y a retrouver exaucement. Ya na makambo to salaka eza moyen moto eko exaucer pas dans nzambe autant le centenier abelisaki serviteur na kati na ndako bato ba iko senga prière pas na Yesu alobi Yesu sunga tata oyo pamba te ye mutatonga synagogue na biso il faut maloba moko ezala mais na lingi témoignage na yo e ou te pas na Yesu na alobi en premier lieu mais na deuxième lieu makambo yo sala et servir module moyen il y a qu'on parvenir prière na pas nzambe il y a qu'on nourrir prière na pas nzambe il y a qu'on alimenter pour ça il y a qu'on répondre nzambe pour na makambo ya bomo ina yo ya mwana nde dimension ya mibale est-ce que yo Yesu ko yiko lo bageze été reçu comme un hôte la dimension ya mibale kaka na dimension ya mibale Yesu zo linga mi l'accès ko que non awa plutôt Elias zo linga l'accès ko nzambo na sana ye o na ye na ye awa azaka mokonzi kaka te mais azape mobikisi. Alléluia. Donc azape mobikisi, c'est-à-dire nzambe sala quelque chose ba yambinga lokola mokonzi awa mais ba yambanga lokola mobikisi ona memi lobiko na kati na ndako oyo na memi liseko kati na ndako oyo na memi bomo ikati na ndako oyo oh baloba ni so rappeler na Yesu azoloba moi je suis venu afin que mes brebis aient la vie qu'elle soit dans l'abondance. Alléluia. Maman mi bale zo ko englober l'élément autre sur le bela aw ya bwana na liki yona ngai Yesu abobape j'ai été reçu comme un hôte na yamba maki lokola mokonzi pe ya ko sala témoignage na we pa ina tata Yesu no kaso témoigner pour na we pa ina tata Yesu azala droite du Père ya ngona pe l'élément oyo a intercéder pour na we pa ina tata na ba moment difficile auto se traverser. Un moment difficile où tu as traversé, vous en avez posé un témoignage à Jésus, vous en avez posé une intercession à Jésus, pour que vous banaliser c'est là Dieu. Mais moi c'est moi on a déjà fait ce kotaki. Ya mwana kolongola kubanga wana, longola kubanga metika oyamba Yesu vraiment en tant que mokonzi. Pe amibale Yesu wana sala vraiment mobikisi, abikisa ona ba situation compliquée betele miniboso na yo. Ya ba malade, ya ba mbasu il y a kindoki, il y a méchanceté à diable, il y a un projet à Munguna, et il y a un moment où il y a comme Mazoké n'a pas pu faire Misala, Tolongola et Musala, Zambakota Makamboana, Abikisayo, Alléluia Jésus. On a besoin de Jésus dans la dimension de Mibale, en tant qu'hôte, Azala Mokonzi, en tant qu'hôte, Azala Pe Mobikisinayo, Abikisa. Pour l'Ongola qui Eli, Nantela Eli Nzale Longwaki, Nandako ya veuve, Nantela Eli Koufa Ebimaki Nandako ya veuve. Il y a mon allélo, tika, vraiment, et comme elle a eu au pays, Jésus a témoigné que j'ai été reçu comme un hôte. Il y a mon la pour la mission, et là, on est tout ça. Et ça, dans ma camboso, mi balé, sur mi satou, ah, on a tout temps, et l'on voit en passant, dans vos commentaires, côté. Tika était Christ, avant da, katina yo, katina ndako na yo, pe katina libota na yo. Que Christ demeure en toi, dans ta maison, dans ta famille. Sala yango que Yesu avanda oh Jean 15 elobi tango ya umelikati na biso biso umelikati na ye nyonso to na moposa ya kopesa biso yango pe ya mibale ezalete il faut chasser ou faire sortir l'esprit de mort, l'esprit de paix. Il faut bimakati na yo bambate moi sur le bagete tolia kaka lipa gato o penga na mwana gato kufa metango elia kotaki esprit de mort wane bimaki lisolo ya kufa beta makili susupe tika ete lisolo ya kufa o ya covid
Oh, il y a malaria, il y a typhoïde, il y a bandoki, il y a bimananda konayo. Na tellement esprit de mort, et ça la musika, na kombo na Yesu. Pe on peut bingana yango, ko se familiariser na note, na kombo na Yesu. Pe ya misatu, na zoe bisa wana zalaki ya mibale, ya misatu na zoe bisa yo, komisa Yesu. Faire de Jésus un hôte dans la chambre haute. Faire de Jésus un hôte dans la chambre haute. Comme ça, Yesu. Donc, mokonzi. Oya yambami na lokola mokonzi. Pe otie esika ya bakonzi. La chambre haute. Ya bomo inayo. Ya ndako na ya fina yo. Na kombo na Yesu. Makambo misatu. Simba ya ko. Sale la ya ko pour mona mola mona ya tsa. Mais na zongeli ya liboso na baki. Que Christ demeure en toi, dans ta maison, dans ta famille. Il y a mis dans le qui chasser ou faire sortir l'esprit de mort, l'esprit de peur. Au Nyos, il y a ma bébé, c'est la musique. Et il y a mis ça dans le bien de faire de Jésus un hôte dans la chambre haute. Comme ça, Yesu, mon code, Pénesika, dans la chambre, il y a mon code, il y a mon colo, pour être tombé. L'avantage, l'avantage était Christ va intercéder auprès du Père pour toi. Hébreux 7, verset 25. Hébreux 7, verset 25, pour les avantages. Christ a intercédé. Élie a intercédé pour la moi si beau. Mais yo Christ a intercédé pour la yo. L'intercession à Élie, l'intercession à Christ, il y a un téléki. Il y a Christ au téléki. Et voilà, Tika. Et vraiment, témoignage sur la Jésus et que j'ai été reçu comme un hôte. Mais il y a mis balai avantage, il y a mis balai zali. La bonne fille, mais la vie, il y a abondance et qu'on peut s'en aller là. Tout à l'heure, Jean 10, la partie B. Christ est venu afin que ses brebis aient la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Vous allez en avoir pour vous moi, si on a qui ressuscité, assez quoi qui peut n'avoir moi si on a mis les quitté. Yo peut pas na yo koufer ko contacter, mais bon moi il te koti, peut vous flou qui koti na kombo na Yesu, parce que Yesu a témoigné pour na yo que j'ai été reçu comme un hôte. Et on va nous télémi tout ce monde de l'Anzambé. Tout le monde de l'Anzambé, le nom monde de l'Anzambé était au peut ça Yesu sika mutuya na libota na yo, na motema na yo d'abord, na libota na yo, na ndako na yo, Yesu sika mutuya. Masolo ya pamba te me kombo la Yesu betanga. Pesa Yesu ane sika ya mutuya. Ya moto se monde la Yesu Masia. Tu monde l'Anzambé. Yesu Masia, zo esika ya mutuya na bomo inanga. Zo esika ya mutuya Nzambe na bomo ya sœur pe frère. Zo esika ya mutuya na bandako na biso. Zo esika ya mutuya papa te oza ya mutuya ponanga. Oza ya mutuya pona biso. Oza mokonzi. Zo esika wana. To peso esika ya bokonzi. To longoli esika ya pamba. To longoli esika ya sakatina. Zo esika na yo bongina go. Fanga na mwete na yo. Na bomo inanga. O kiti ya bokonzi ya bomo inanga eza pona yo. Fanda wana. Sala wana. Umela wana. Salande mwana pona mwana ya mwasi. Salande mwana pona mwana ya kubali. O kolo. To mona yo na mandaku na biso. To satiri yo na mandaku na biso. To satiri yo na mabote na biso. To satiri yo na bomo na biso. Koyo basi. To peso esika ya maya maloma. Esika ya mutuya. Alléluia Jésus. Nalingete yo polo bapula. Deko na kaya masikete kwa mobali. Et que vraiment, j'ai été reçu comme un hôte. J'avais olo baba olo. Et j'avais lelo. Toyami lokola hôte. Toyami lokola mosuya. Toyami lokola mokozi. Sana biso. Yes. Sana biso Nzambe. Pe mema lo biko kanisa. Kaka l'attitude ya prière, tozo sambe na Nzambe. Et pas yo ça za la kotelema. Tozo ko bengana. Tozo bimisa na ndako na biso, na ba famille na biso, na ba nzoto na biso. Oyo nyonso eza molimo ya kufa, molimo ya maladie. Parce que na ba sango ezotambola o maladie ezokoma. O maladie ezokoma. Yo okokufa te parce que kufa ekovanda na ndako na yo te. Et aussi longtemps Élie avandaki na ndako ya veuve ya Sarepta kufa ekotaki te bimaki. Et bon salaki bimaki. Biso pe oyo ekotaki lokola kufa. Oyo yaki na nzela ya mobamba. Oyo yaki nzela kufa moko imaginaire. Na mutu na yo ebana déjà kobimale. Banda kotelemela esprit de mort. Telemela yo na kombo na Yesu. Molimo ya
kufa bima. Ale bima. Toi na posa. Toi na posa vivre. Vivre na Yesu. Toi na posa vivre. Fata. Fata. Bima. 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 Bima na foyer na. Bima na famille na. Bima na parole. Kende na bisika bikauka. Ukende na bisika bikauka. Ukende na bisika bikauka. Na kombo na Yesu asia. Awa na ndako na biso te. Na ndako ya veuve obimaki. Lelo na ndako ya frère et sœur ozobima. Oh na ba période difficile oyo twana posa na yo te. Twana posa ya Yesu. Twana posa na Yesu bima. Kolimo na kufa bima. Esprit ya kobanga ya somo bima. Ennemi ya foi yo kobanga bima katika biso. Longwa biso. Oh kolimo ya somo bima katika biso. Kende na bisika bikauka. Na kombo na Yesu. Twana posa na yo te. Twana posa na yo te. Tosoko bakobondela maladi ya baforme nyonso. Oba mipepe ya bondoki ya baforme nyonso. Stratégie nyonso ya monguna. Esimba yote. Esimba bana na yote. Esimba libota na yote. Esimba bandeko na yote. Esimba eklesia te. Ebima na mboka na biso. Tobondeli Nzambe. Akomona Yesu. Nyonso ya kindoki. Stratégie nyonso ya bonganga. Nyonso ya bokultiste. Nyonso ya balaboratoire ya bolimi. Wezo kubisa pusa. Wezo kubisa crise économique. Ale bima kati na ngai. Bima na libota na ngai. Bima na mboka na ngai. Bima na bana na Nzambe. Kende na bisika bikauka. Topesi c'est la terre. Alléluia. Oh, tu ne vas pas nous affliger. Sors. On va affliger du sauter. Donc ils s'habillent sur place. On va trister du sauter. Pambate. Yesu asa. Yobila. Kende osika. Na kombo na Yesu. Alléluia Jésus. Tomonelaka te. Tokotumisa bakate. Tulengani ozala osika. Na kombo na Yesu Masiya. Na kombo na Yesu Masiya. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Tozobondela Nzambe. Na moment oyo sikoyo tozobondela Nzambe ete na moment oyo sikoyo Yesu wana amata comme hôte amata comme hôte amata na chambre haute azo sika na ye totomboli pe kombo ya maladi wana na boyi kotanga kombo yango totangi yango pe mingi mwana loko ya mukelekete ya mukezo mona na kutu te na misu na kombo na boyi zozwa succès lelo tozokitisa kombo wana na se tozomatisa kombo ya Yesu yaza hôte mpona biso wana tuyambie lokola hôte totombola ye tobondeli Nzambe na biso Nzambe tozotombola kombo na yo likolo ya malade totombola kombo na likolo ya bondo totombola kombo na yo likolo ya badifikulte totombola kombo na yo kombo na eleki nyonso kombo na eleki nyonso kombo na eleki kozanga kombo na eleki nzala kombo na eleki eloko nina koikoloba kombo na eleki siasi ya bandokilese na boye kombo na eleki ya lisefe kombo na yo nde eza likolo aseke Nzambe aeleva yo Nzambe atombola kombo na yo kozwa likolo ya bakombo nyonso biso mpe totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo awa na Kongo totomboli kombo na yo awa na Kinshasa totomboli kombo na yo awa na Sénégal totomboli kombo na yo awa na église locale Sénégal Kimfula totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo kombo na yo écrasé bakombo nyonso ya mabe oyo ezokopesa soko epai na bato kombo na yo eza rassure kombo na yo epesaka esengo kombo na yo Yesu yango nde etotomboli lelo mpe etika kobela tozotombola kombo na yo Nzambe. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Kombo na yo emata kombo na yo netolama na kombo na Yesu Masiya tozobondela Yesu ndenge Eli aintercédaki mpona mwasi oyo alobi me mokonzi mwasi oyo la veuve c'est la veuve j'ai été reçu comme un hôte tolobi mpe lelo Yesu a intercédé mpona biso alobaki mpona mama oyo mpona papa oyo oh j'ai été reçu comme un hôte ça na quelque chose mpona ye yango nozobondela mpona Nzambe Yesu oza na loboko ya mobali ya tata intercédé mpona nga mpona mboka na ngai mpona libota na ngai mpona bana na Nzambe mpona église tobondeli Nzambe na biso. Oui, toi qui as intercédé pour la femme, pour la veuve, Élie, toi tu as intercédé. Moi aussi, je suis en train d'intercéder pour ton Père. Toi tu es en train d'intercéder pour la dame, pour la libota. Tu intercèdes
à la droite du Père pour intercéder en notre faveur. Intercède, combat pour intercéder pour la mission. Intercéder pour la mission. Bisope, oh, tu as mis Yesu, tu as sur Yesu. Et si tu as mis le pour la honte, intercéder pour la mission. Et pas une tata. Oh, pour être bolam, et ya. Pour être abondance, et ya. Pour être bofuki, et ya. Pour être bolam, et ya. Na combo na Yesu. Alors, jamais, Yesu intercède auprès du Père en notre faveur. Na combo na Yesu. Nous avons besoin de toi là dans les décisions. Oh, délivre ta main. Oh, délivre les effets, Seigneur, de ton intercession dans ce pays. Oh, dans nos familles. Oh, Seigneur, dans nos vies. Seigneur, nous voulons vivre, Seigneur, les effets, Seigneur. Oh, il y a intercession. Ayo, il y a une tata. Pour vivre, il y a un autre Zambé. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Pour tout le monde, je suis souka. Jésus. Voilà toujours. Il y a un peu voilà. Il y a un peu de temps. On est quand même bien. Alléluia. Il y a un peu de l'attitude de prier. Alléluia, Jésus. Oh, Jésus, Jésus. Alléluia, Jésus. Tu as bien le la porte. Tu tombes le Alléluia, Jésus. Alléluia. Avant qu'on aille au corps, tombe la Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia. Alléluia, Jésus. Comme tu l'as fait, Seigneur, sur la veuve de Sarepta. Tu as donné l'abondance. La farine n'a pas manqué. Lui, il était là. Et aussi, la mort n'a pas élu domicile chez elle. La mort a été chassée. Bon, c'est la musique. C'est la musique. C'est ce que nous avons Dieu, que nous avons reçu comme hôte dans le combo de Jésus. Et pas vous allez mettre les colonnes à beaucoup. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Et moi, pour la côté de c'est mon ami de Sokoba. Tous les cas, on peut ça, ma cabona, monsieur pas une examen. Tous les ça, ma cabona, monsieur pas une examen. Je suis posé à mon cicatrice, je vais continuer la mission à bureau. Je suis posé à mon cicatrice, je vais continuer la mission à MP ça à 081 54 89 014. Ce qui aux Orange Mani ont dit on a 085 91 87 059. Puis monsieur tous au ça ma cabona mission. Témoigne à notre égard, Seigneur, que tu as été reçu. Alléluia, Jésus.
Nzambe to pamboli makabo epesa. Et peto la malamakila na yo. Le boko no se eleka ki na corbeille o ko déposer quelque chose et retirer quelque chose venant de ta part. Na kombo na Yesu. Abondance c'est à la partage et libotana. Que la main qui a donné qu'elle soit arrosée aussi. Na kombo na Yesu. Tout le monde est prier. Amen. Maïs c'est la mission ezali boye. Chaque vendredi, tout le monde a dit à 18h. Nous avons retard pour utiliser le son pour la caprice technique. Chaque vendredi à 18h, tu as un culte. Tu as Sinaï, tu as Ngomba Sinaï. Et chaque mercredi, tu as un culte à partir de 17h30. La compte, il y a la cellule. Et chaque dimanche, à 9h, tu as un culte dominical. Nous sommes tous en ligne. Et chaque lundi, s'il vous plaît, la compte, il y a lundi pour Christ, c'est à 9h. Tout ça, la culte, nous sommes toujours en ligne. La zone chaque lundi à 9h, tu as la culte, nous sommes à lundi pour Christ. Chaque mercredi, la compte, il y a cellule, tu as la culte, nous sommes à 17h30. Chaque vendredi, tu as la Sinaï, à 18h30, à 18h juste. Chaque dimanche, à 9h, tu as la culte, nous sommes. Nous sommes toujours à Facebook, à WhatsApp. Au moment abisso, puis na YouTube, au moment abisso, Sebeko Kitabo Kimfula, le solution. Puis na zongeli adresse abisso électronique pour la popesa makabo abisso, na obaza musika, na M-Pesa to pesa na 081 54 890 14. 081 54 890 14. Puis il y a Orange Money, tu peux essayer à 085 91 870 59. 085 91 870 59. Et le numéro de ma pasteur Namiso, les amis, 081 548 90 14. Pasteur Yami Balé 089 89 255 97. Pasteur Yami Sato Zali 089 94 00 202. Voilà ça va dire numéro de pasteur Nabiso. Voilà ce que nous tomber quand on a besoin de prières, tomber qui va monter le sol là pour rouler la pour Nabiso. Spécialement les dimanches oyo toujours on a déjà semaine Nabiso Pascal parce que ça dimanche c'est à Ramon. Dimanche ya oyo ya kokota Yesu na Jérusalem. Eza dimanche oyo na 9h pour la émission en ligne. Pe semaine oyo tozo banda. Na semaine oyo tozo banda programme na biso ya mabondeli semaine mobimba. Parce que eza semaine Pascal, semaine ya Pâques. Kobungisa mumesano oyo te na ndako chaque jour. Eza séminaire ya Pâques. Landa yango en ligne, landa yango bobondela bo landa matea et nzambe na biso azabala amoyeba na yeko sa pour la biso kati na mabota azabala amoyeba na yeko sa. Toyeba kopesa bino ba détail ce dimanche. Pe dimanche wana kuna oyo ya kuna ya le 12 oyo mozala ya Pâques et mozala elam. Toyeba seno ba distribution na ni to komemela yango mais bongama pour dimanche wana mozala ya elam. Voilà ça, ma yebisi. Ce que monsieur te bosani, tu veux pas qu'on a mis ça bien à moi yenga. Tu veux ça bien ma yebisi wana. Tu zote les maladies pour tous sambe na sambe. Pena yango tu veux ça na pasteur nyonso o tu ça ya Sebeko Kitabo Kimfula. Tu bonga mana semaine on a beaucoup na bonga za na mokolo na yebo ya kolebisa. O ilanda biso dimanche ne to pesa bino programme na ya moko na moko. Tu telebi tu soko Yesu penza
kosungi sokotolingi ndeko solo ndeko ye yepe azali na nguya mingi ndeko ye ye akosunga na nguya be Yesu aye bibiso Yesu penza kosungi be sokotoni ndeko ye tomboli maboko reverama foko pambola biso. Solo Yesu zali ndeko ya bolingo otikaki lola oyaki mpona kokofela biso na mokili po ete biso tozala réellement libre parce que la parole déclare que si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Na ntango oyo toyokaki liloba na yo tolingi kotika kotwa lelo na maboko na yo continue kolobela biso à travers Saint-Esprit tiete kimia na kolo na biso Yesu Masiya bolingo nzambe tata pele so molimo mosantu ezala na moko pe